Signe oyo emonani ntango mpe ekomi kaka ngonga na biso mvula yango mpe donc elakisi te biso tokotambola na defile ya kado na bakado na biso malgre epoli biso nyonso tozwi kaka mapamboli boye te Mvula moko ya kimia, mobulu ya bakake mpe eza te, esengo te, esengo te. Koloba ete mama Mwilu asepeli bamvwala bango nyonso mpe misato surtout papa Diangienda ye moto abandaki likambo yango donc Basepeli makasi. Ete nzela oyo tozali kolanda ezali nzela ya nini? Ya solo. Araignée. Donc tobosana nzela te, tobosana nzela te oyo batata batikeli kotikela biso. Kobosana banzela ezalaka ete soki moindre likambo obosani libondeli ke batata balobaki likambo nyonso ekoyela biso liboso nini? Yo okomi koluka ah, likambo oyo euti wapi? Ah, nakende koluka babikudi mpe baza pene baza kozela biso. Toyebaka ete ntango tokokendeke epai na bango, ye mpe soki eyini ah, nga nabengaki ye te, ye moko moto ayaki. Eza boye te? Ayaki na bolingo na ye. Nga nazoluka mbongo na ngai, mosusu nasala nini? Naza mpe na posa ya mbongo, nga nazwi mbongo na ngai. Banganga mpe batelemi kaka na esika wana, bandoki mpe batelemi kaka na esika wana. Mpo lokola ye abungisaki na ye nzela yango mpe ah, ntango aye epai na ngai nakoboya te. Boye te? Yango tokangama kaka na nzela moko ya kokende ne. Donc koloba ete na oyo batika biso tozalaki na lisanga oyo bamama musicien bamama flûtiste na biso tata Nzambe apesi biso bomoi mpe oyo bazali kolanda ba recrue donc tolanda nzela boni moko kaka yango na ntango tolandi nzela moko bango mpe bakotika biso te ezala na ntango ya mpasi ezala na ntango ya bisengo bango bakoki kobosana biso te boye te eh? Yango awa tokokisi 50 ans koloba ete esi tokoli boye te eh? 50 ans age ya sagesse sagesse elingi koloba likambo nyonso Oyo ekoyela yo kanisa nanu avant o repondre. Kanisa nanu ndenge nini nakomemela. Kozala te ke mbala moko lokola tata moko azalaka na lukengo soki oyebisi ye likambo oyo ndenge nini omoneli yango kende kolala Lobi bongo pesa nga reponse. Ye kutu akanisi nanu te reponse na ye kaka ngai reponse na ngai ezalaka nango mosika te nazalaka nango kaka na bameko ntango oyebisi ngai likambo ngai moko mpe na replike tozala ndenge wana te donc tokomi na age ya sagesse surtout Likambo oyo tondimela ya koyembela kobetela Tata Molimo Santu, tozala très prudent na likambo nyonso oyo ekoyela biso. Tozala kaka makasi na mabondeli mpo ete tokoka kolemba te. Lelo oyo tozali likambo nyonso, motambulisi na biso alobi nini? Motambulisi yango toyebi ye nani? Ye nde aza kopesa biso renfort na nzela oyo tozala makasi na mabondeli. Nzambe abakisela biso lisusu mibu, tobanda kokende kaka, tobanda kokende kaka makasi na mabondeli, na kati na bolingo, mibeko mpe misala. Tosilisi bokomba Tata, Mwana mpe Tata Molimo. Amen. Baki oye! Liki oye! Tolandi na bokebi nyonso matei oyo tozwi. Oyo aza na matoi asala nini? Oyo aza na motema asala nini? Tika totonda yango okombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Okombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Merci bana. Botelemisa mama oyo azotelema. Allez. passons les relais de l'autre côté. Quand nous venons de suivre la cérémonie de la remise des bouquets de fleurs et quelques cadeaux des de la photo de Maman Marie Kawanga Zidane, et je crois qu'il est content à sa activité pour les contents de nos mamans. Alors nous passons la parole de l'autre côté. Biso bana na yo ya bandoyi toye liboso na yo lelo. Ezali mokolo monene, mokolo oyo tozokanisa mama Mwilu. Soki lelo biso bandoyi tozali mpo mama Mwilu abatelaki bamvala, nde lelo oyo biso tozali. Kasi tokoloba kaka maloba mibale, papa, na ntina ya likambo etali négligence na biso bandoyi. Na 2019, ntango tozosala musée, papa, papa Molimo Santo azalaki na Kinshasa. Mardi oyebisi biso batravers nyonso ke na 6 heures bobanda mosala, mais na ntina ya mwa négligence toyaka kobanda mosala na 13 heures, 14 heures, mbula ebeti ti 23 heures. Mercredi oye koloba ke soki bobandaka avant, mbele oyo eyeli bino te. Na 2014, tata Molimo Santu azota Kinshasa, azoya na fête ya dirigeant, badindaki kuna, basali 2 jours. Papa azokota, mama Fumalong azalaki wana, abengi papa président Dede, soki nabosani te, asi atiki biso, ayebisi biso, ayebisi ye mama Mwilo, mama Fumalongo alobi kende epai ya papa. Ntango papa président ake epai ya papa, alobi na ye: "Papa, tala biso ndenge tozali." Papa Molimo Santo alobi: "Yebisa bachoristes nyonso bakota na kati, yo moko président tikala libanda, tindika mutuka wana ekokende." Likambo wana edécourageaki président, afandi. Mais ntango papa akoti na mutuka azokende, mama Fumalongo alobi: "Papa président, tosa ndenge papa alobi." Afandi, mbula ebandi kobeta, bazalaki 65 personnes. Ayebisi bango ke bokota, bakoti. Ayebisi chauffeur: "Pelisa mutuka." Apelisi mutuka, ye moko libanda, atindiki bus, bisi ekei. Likambo oyo tolobeli, papa, biso bandoyi, soki lelo awa ka ndenge tozali sur place, papa olobi bandoyi babima awa libanda balanda biso, papa, ezala na fliki na faki, toza mingi, mais tomiyebi te, papa. Négligence, tala ndenge tozali. Ntango tosalisaka recensement, papa, awa kaka na Nkamba toza 480. Ntango obengisaki biso le 30, le 30 mai 2024, toyaka 530. Nde yango wana, papa, longola bolembu kati na biso, pesa biso bumoko, papa, pesa biso boyokani, papa. Mpe biso mpe ndenge mbula oyo ezali mbula ya mapamboli ya basurprise, biso bayebisaka biso kaka bandoi tosukaka kaka na fleur. Yango wana, papa, fête na biso eza mosika te, bobongisela biso na mokili mobimba esika bandoi bazali, papa, motema na bango ezala awa na Nkamba. Pesa biso boyokani, pesa biso bobangi na bino mpo biso tokoka kosalela bino. Nde yango wana toye kopesa rapport epai na yo, papa, olelela biso epai ya mama Mwilu, akoka kosangisa lisanga oyo, papa, biso mpe tosala ndenge baninga basalaka. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu, amen. Fleur, papa, tozopesa mpona alliance. Bandoyi oye! Bandoyi oye! Bandoyi oye! Oye, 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 base de kimbanguisme. O nkombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo Santu. Merci bandoyi ndenge boye kopesa Tata Molimo Santu Papa Simon Kimbangu Kiangani na ntina ya milulu ya le 27 avril. Tobosana te likambo ya Papa Mfuma Longo. Biso bandoyi toza na niongo monene. Tolati kombo ya Papa Simon Kimbangu, tolati nkombo ya mama Mwilu, tolati nkombo ya papa Kisolokele, mpe tolati nkombo ya papa ya Lungana mpe ya papa Diangienda Kuntima. Bakombo wana tozwi oyo tolati na yango tokokendeke esika nyonso. Soki totosi te, toza na niongo moko ya makasi. Niongo na ndenge nini? Tolati bakombo na bango. Soki osali likambo, kombo bamoni mama Mwilu, bamoni kombo papa Simon Kimbangu, bamoni kombo papa Kisolokele, Bamoni kombo ya papa Dialungana, bamoni kombo ya papa Diangienda, mutu nyonso ayebi eke bato wana baza bato na Nzambe oyo bakotambolaka na solo, oyo bakotambolaka na se ya mibeko. E soki biso tosali mbeba na bakombo wana, wana nde toye kobwetisa bakombo ya bapapa. Alors na esika wana tozala mayele, si tozwa bakombo yango, moyen to changer yango ezali te. Yango biso bato biso bato ya liboso ya kotosa makasi mibeko lokola tolati bakombo wana. Nzambe asunga biso po ete tokoka kolonga na bakombo oyo tolati ya bapapa to ya mama Mwilu. Nzambe asalisa biso po ete tokoka kolonga mokombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Voilà, wana tomoni ezalaki bongo bandoi bandoi oye toyoki biso banso liloba ya Nkolo toza na makambo moko spesialo malamu ezala na botosi tosi te wana tozali kosilisa Elonga emonani ya mama Mwilu o mokili. Elonga emonani, elonga emonani, elonga emonani ya mama Mwilu o mokili. Mama Mwilu asalaki mosala batindaki ye. Mama Mwilu alongi mokili tondimeli ye. Mama wa mabota ebongi toyembela ye. Mama wa mabota ebongi toyembela ye. Hommage à Maman Mwilu Kiawanga. Oh, bonne et douce mère, laisse que tes fils et filles de ce grand pays te rendent gloire et hommage. Mère honorable et vénérable, tu es admirable, le temps est là pour te jeter mille fleurs, mille parfums. Fidèle épouse de Papa Simon Kimbangu, ta vie est surprenante, tu es exceptionnelle et extraordinaire. Mère honorable et vénérable, tu es admirable. Le temps est là pour te jeter mille fleurs aux mille parfums. Si jamais tu ne te détournas de la voie de la vérité, tu gardas jalousement les préceptes kimbanguisme. Tu vécus dans un oubli de soi le plus total et dans l'abnégation la plus absolue, privé de l'amour conjugal et filial, brimé, emprisonné et tourmenté, tu demeuras fidèle à ton mari. Oh, bonne et douce mère, tu es admirable. Le temps est là pour te jeter mille fleurs aux mille parfums. Oh, douce et bonne mère, tu es admirable. Tu es la première maman émancipée de ce beau et grand pays. Tu es la libératrice de la femme noire et africaine. Oh, douce et bonne mère, tu es admirable. Nous te jetons mille fleurs aux mille parfums. À toi, maman Mwilu Kiawanga, femme vertueuse, femme merveilleuse, femme généreuse, femme glorieuse. À toi l'honneur et la gloire, femme entreprenante, femme surprenante, femme étonnante, combattante sans faille. Tu es une étoile rare, à toi l'honneur et la gloire, femme vertueuse, femme généreuse, femme glorieuse, femme intègre, la femme tant vénérée, tu es un modèle de vie. À toi l'honneur et la gloire. Oui, femme sage, femme entreprenante, femme surprenante, femme étonnante, combattante sans faille, tu es la première femme émancipée de ce beau et grand pays. À toi l'honneur et la gloire, femme généreuse, femme glorieuse, femme étonnante, éducatrice des talents, tu es une mère incomparable. À toi l'honneur et la gloire. Maman Mwilu Kiawanga, ton nom est marqué à jamais en lettres dans nos cœurs. À toi l'honneur et la gloire. Poème de Madame Mukoko Kawanda Marie-Thérèse Binene, conseiller résident de CCK Nkamba, déclamé par l'élève de l'EP Mama Kiwasi Silva, dans Makela Toussevo de la 6e primaire et les élèves de l'Institut Banzankamba, dans Maswani Makumbi de la 7e année, agrémenté par les élèves de l'EP Nkamba. Yadigar Luwanga. Nous vous remercions. Applaudissons, applaudissons très fort pour les enfants. Tobetela bango maboko makasi. Félicitations maman conseillère des ECK résidentes en Nkamba Nouvelle-Jérusalem. Boye nde ezalaka encadrement ya bana dès le bas âge bayeba tata Simon Kimbangu mpe mama Marie Mwilu Kiawanga Nzitani. Merci. Tosengi na bato nyonso tu bakado ezala prêt, pas de temps mort, pas de temps mort, bakado epusana epusana. Mama eloko nini tokoki kopesa na yo ya kobatela batata kola mpe lingomba oyo po ete biso baindo tobika na kanda ya Nzambe. Mama ezwa lokumu na yo, mosala monene tata Kimbangu apesaka na yo ya kobatela batata mbala mpe lingomba oyo po ete biso baindo tobika na kanda ya Nzambe. Mama ezwa lokumu na yo, Mama Mwilu, Mama Mwilu, zwa lokumu na yo. Yo nde ozali mama ya mabota, kombo na yo na minoko na biso ekozala na bikeke na bikeke. Mama Vakirele. Mama Mwilu, zwa lokumu na yo. Yo nde ozali mama ya mabota, kombo na yo. Merci, merci, nos enfants, ainsi que maman Cancer des ECK pour cet encadrement. Louange et honneur à maman Marie Mwilu Kiawanga Nzitsani, héroïne du kimbanguisme, celle qui a su diriger le mouvement kimbanguiste de 21 à 59, 38 ans durant. Voilà, jour pour jour, nous célébrons le 66e anniversaire de sa disparition physique. D'où elle mérite les honneurs, les louanges, les acclamations et son nom restera gravé de génération en génération.